Mes chers amis, Toboyo Kabiso bien. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo va parler aujourd'hui. A Koloba. Tosengi na Mukwantombolo, Fongola Biso. Bakanga Biso ya tro, confirma Fongola Biso to sala geste. Tokanga bango na maboko. Lelo Fongola Biso, potokanga bango na maboko. Muto a débrouillé parce que batu bazole la crise eleki. Alors il faut batu nyonso ba baluka librement. Mais ala na cash ne na yo na gardez distance na yo. Mes chers amis, awa toyo kilubumbashi ba bengi biso. Nalikasi, Kolwezi, Kakanda, Chituru, Katuba 1, Katuba 2, Katuba 3, Kamalondo, insécurité totale. Qui cause la insécurité totale? John Numbi le Katakatanga. Mais toko ratize bango. Katakatanga, batambo laka, salité, naba bambou. Biso tozali na katanga. Mais awa tozana ba pache. Ekole kalikolo chua ebwaki moto. Okozanga na bambu na yo ziki mukongo. Awa tokomi na ba Terminator 2. Oye ye, 64 chars de combat. Oye zo se transforme ekomi kirimundunda. Robo. Komi arme. Soke se transforme ekomi arme lourd. E se transforme ekomi obi. Yaya. Toko cham moko na katuba 1, moko na katuba 2, moko na katuba 3, muto ko ningana te. Bako beta mandezo, andezor. E puis toko kanga, John Numbi toko yena yao. Toko chaye na zo. Toko tangi sabana, kasa, faba silisa, lomu kia PSPI, John Numbi. Ba beti mbata moko babimi, na zo. Alors mes chers amis, tolo bibo e. Ilunga ilu kamba le koboy fatigué. Azana Lubumbashi. Asala musala mokote. Abalukaka balukaka. Azana Lubumbashi. Akutana John Numbi. Ayebisa ekiye dans le calme. Bimana zamba ya yaya kato kende. Voilà. Bapache se yo yebite. Nini bapache. Ezali awo. Awo tozo yebisa bino boko sepela. Si sajito sala pacte na Satan. Poto longo la mboka na libulu. Si s'agit de sala pacte na nzambe toko sala. Ida pesi viva. Mobutu sese kwa lobaki. Si s'agit de sala pacte na yebi eloko na zoloba. Na sala nde rere to lobaka. Ozo comprendre. Mobutu alobabo e. Si s'agit na sala pacte na Satan ako sa. Maintenant, Félix Antoine Tshisekedi a sali pacte na nzambe. Pona ko déloger kanambe politique mona maseri. Si to bimisa ki mbongo na biso to pesi na barabin.
Barabin bayaki au Israël. Bayaki au topé c'est bango dim. Ah, tu zoé bisabino. Ba pesi biso 500 chars de combat par l'Israël. 12 000 munitions. Israël bazaliawa. Tiboyoki. États-Unis nani. Ba Serbe ba kitina na est. Russe, Serbe armée lourde ba kitina est. L'armée ici. Bakiti, Ndeko, Bazo Kita Bobote, la Bango, la Malette, la Bango. Bilaki Bango, Bikoki. Bamba, bamba, bamba! Mes chers amis, Boyoki Toko Somba passeport $85. C'est-à-dire, Soko Sombi passeport te balokayo. Il est peste vivant. Et puis, Bakote Kango, Bakota service en air, la commune Nyonso. C'est-à-dire, Zoa Lucas $85. Au son passeport. Oyoki, basengi na batu nyonso. Neti bakalebe mutombo. Ba papi tamba. Ba kimbuta. O nyonso za passeport diplomatique. Aya kozongisa. C'est-à-dire, eza arrestation. Kanambe politi mwana Marceline tonton mutuale. Toyebi tonton mutuale te. Toyebi Marceline te. Nzoka bazaba roi. Pendant 18 ans, nanya yebi Marceline. Mwana bilakeli mabe aye alakisa batu mama na yete. Pendant 18 ans alakisa biso mama te. Mama Marceline azana kanda. Tonton mutola azana kanda parce que toyebi yete pendant 18 ans. Mwana na sale a régné na kati ya Congo. OK mes chers amis, batu bakokanga man désordre. Semaine oyo batu bakokanga man désordre. Siboyoki bakangi monsieur Ali. Un grand terroriste. Jamal Wanazo Kende Guantanamo, Azali chef ya ba Libanais, à part Bloko Nyonso, Bakanga qui est pour Azali Exbola. Siboyoki, le 24 ao, Kamera Wakajingi. Bokoyoka Bino Nyonso, le 24 ao, Bazo Bakisile dossier, Azana, Aza, fournisseur ya ba Exbola. Naba Boko Haram, na Est. Kabila nani kamera za mabe makasi. Azala babo kuwa ramu. Akenda kuzwa bango na Cameroon. Atena bango na S. Alora hawa bako bakisile Yesu. Ye, akuzwa 50 ans. 100 ans. Awa tolobibo ye. Mère de la ville. Boyo ki atabino moko. Yoko somba de sansaka sima. Omoni ba nani ndeko nanga bolimbisa ngai na fingi bato bandundute ba linga ka biloko mike mike baninga bazo de tourner ba 2 millions yo zo tourner de 200 sacs baninga bazo tourner ba de tourner ba minere yo zo de tourner tol na mabaya makambo soni de tourner ta 50 millions yo zo de tourner mabaya soni Papa yokisinga soni. Yango to lebi boy. Biso nyonso toza simaya atuma tubwala. Vrai ou faux? Atu azana position le peuple d'abord. Atu bongisi ba Congo bazo bundisa ye. Biso toza sima tu matubwala. To soutenir ye. Azana vision chef de l'état. Yango moni bazo bundisa ye. Ye pe aboy ko démissionner. Oui, ça libère. Awa tozolo bela, mes chers amis bo landa biso, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo momu kwa ntombolo, mo amai. Yo yo kaka biso. Wakaninda, oyo kaka biso. Awa tolobi sikoye boye. Bazwi ba mura, ba kimisi bango na kingakati bazaki place ya kola. Ba tie bango na Transco. Bakomi ba controller, elo zoma ta Transco, talaka bango bien. Lisu likola li? Ba signale biso na butu. Bazi ba mura na ibike bozawa bokomi na Transco. Tozo bele la bino tokokanga bino ndezo. PDG ya Transco. Oza na problème na ba combattant. Ba ibi ndako na yo tokozwa deux fous de camion ba fous to ko bwaka na lupango na yo. Ya nyei. Loko yo zi ba mura zo bomba tokozwa deux camion. Parce que to bandi deja ko sangana. Ne tozo sangana boy. Tokola mukana tongo tozi deux camion ya fous ya minene wana ba nyene na kati. Toke ko bwaka na lupango na yo. Mwasi na yo. Kebisa ye deja. Awa tolobi boye. Mabe. Tolobi boye. Mwasi ya papa Wemba. Bomoni ye na CPI.
Moi aussi, papa Wemba, à Kendaki, na CPI, à Fundi, Kanambe, politiquement, à Marceline, na tonton Moutoualé. Il paraît au conditionnel. Cette fois-ci, tu commis à Maëlle, parce que les réseaux sociaux sont en train de se battre. Est-ce que tu as dit que l'objet de Kongaki, Robert Wakangisi Moutoumoko, a battu 18 mois de prison à Ouafinga dans les réseaux sociaux? Alors, il y a un problème. Tu as dit que tu as employé, il paraît que. Nayokaki. Ngaite mena yokaki. Il paraît que. Kanambe politi mwana Marcelino nde tozola baboyi kayimbi akufuate nazobele la watu voa il paraît que kayimbi azana kingakati toson serikle kingakati tokobimisa kayimbi tokochaye likolo ya jip tokotambuze kishaza mobimba mtu akufa kiyeyo siko bakongole bakoboma e bien na mabanga vrai ou faux. Et cette histoire, il y a Ebalembonge. Vous avez l'histoire, Juan? Oui. Non, Mobutu. Ebalembonge a battu le plafond. Il a dit que n'a le troisième jour. Mobutu a dit que le troisième jour. Il a dit que c'est un aéroport. Mobutu a dit que c'est un cercueil. Il a dit que c'est un cercueil vie. Il a dit que c'est un cercueil. Bazu ba jeep ba kena na ba despe ba kena mbinza village na village et pas ba lembongwe ba koti tira plafond ba kutie avant de likolo ba betie ba bomile na miso ba nde histoire to kosala bango il paraît très katumbe mwake akufate to ko retisse bango katumbe mwake bazoye ba te belle vivant. Il paraîtrait Bato Belé ba kufoté bazakuna Armand Tungul ba ba bété ma confie akufwa bo ba tié nanani il paraîtrait zakuna le lo to zingi kingakati to mona vérité 4 de franc c'est bimi etikali 10 de franc awa ratissage ya kosaka na té Kabila zotikala na 10 policiers balé ah et puis soki ba moni nani ba mindele ba komi na sima yeba ki aresta arrestation papa la biso Jean-Pierre Bemba banda ko baluka azo baluka na monesto monesco monesco mutu ebimisaka ye lelo papa toko sengela ye Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mko antombolo Jean-Pierre Bemba zana bilamba te azo lata blouse ya vert ya ye ko seka te na mona ki Jean-Pierre Bemba ne blouse ya mama. Alors, pesa, yaya, et puis mutu kazo sala ba prise d'air. Na lobby te, oyo, kosakana na vie politique te ko tikala nde ba bota kiyo. Nazo ebisa bino, nazo sala commentaire te, na mona ki papa Jean-Pierre Bemba na marche. Nazalaki na nani na 17e rue. Azo ya. Natalie lamba vraiment blouse ya mama. Et puis, je change qui est Moutouka. Je change qui est Moutouka, papa, je suis Moutouka. Je suis en train de s'encaparer dans la famille. La famille est la famille, c'est la famille qui est ma belle. Je suis en train de s'encaparer. Si je suis en train de s'encaparer dans la famille, je suis en train de parler dans la famille. Chez Bisso. Chez Bisso. Chez papa. Je suis en train de s'encaparer. Et ça, bon côté. Pour moi, je suis en train de s'encaparer. Tozalaki na bango na banda kutotiki bango chez père abiso omuni alati sengle ya kitoko tala libum na isui hotel papa yo mnde mukolo lupango te chez biso tala libum tala santé a tentir ye tozolo ka makolo lupango awo chez biso lumbe lumbe mwete mwete oye koya toyebi ke ba combattant baza ba investigateur combattant c'est un rechercheur combattant lukaka luka ya yo banda ko baluka toza ba tetu eza bongo te eza bongo. OK merci beaucoup bande ko nanga makambo zebele ya koloba to pesa na historien longola eloko na olobela bango mettele mabo combattant. UDPS viva viva UDPS.
UDPS viva! Viva! UDPS viva! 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 Bonjour, bonjour! Tozokende na moi mouke. Boyebi politique et pesamili na motonyo sauté. UDPS viva! Viva! Ezalaki na ba politicien et toza na ba commerçant toza na bato yo to bengaka bango ba tivaler bato ba ye na politique mais ala ki ambition na bango te ba ye ba kanisi ke politique eza business po te ba koma ba milliardaire pe ma millionnaire or que pas politique ezali moto ezali kozwa charge ya libota na bango pote libota ezala malamu lolenge na bandeko na biso ya ba Congo tomona ka bato mususu bapesi bango kodia kodia wana eza po na intérêt na yete meza po na intérêt ya famille ya mobimba eza ndenge moko na politique UDPS viva viva bato ebele babosa na ki adresse na bango lelo tozo solo la mwa muke toko banda lobi parce que bato ebele bazoye ba signification ya politique la politique signifie quoi UDPS viva viva Tshisekedi ayebisa biso que être cadre c'est une charge mais les ana bato mususu moto akomi cadre akomi likolo ya bato au lieu que charge za na mapeka na ye ou bien charge za na mutu na ye ya akomi likolo ya bato UDPS viva c'est ça bato ya FCC UDPS viva balobi que non les ana ba information bien purifiée balobi que chaque mutu nyoso ya FCC Oya zana passeport diplomatique UDPS viva et faut azongi sayango pourquoi bazo kende na ngondenge wana UDPS viva ce qui oza un administrateur tikala na administration na yo mais ce qui oza politicien tikala na politique na yo UDPS viva les autres mona ba commerçant na kati ya politique Tango toloba kike, Tshisekedi aloba kike, elifona deboulonne. Batebele ba comprena ki ete. Parce que l'homme de Tshisekedi, c'est un grand prophète dans le monde. Alobi, nazo combattre moutoute, mais nazo combattre système. Batebele ba monye ke moutou na ye zo sala te. Bamba bamba bamba! UDPS viva! Tu sais que du papa le baka boye, laissez-le aller! Bako zala bloquer quelqu'un! Pe bako démissionner! Mais si quoi yo bato yo batambo la kana ba passeport diplomatique! Ba lobi ke motonyo se fozongi sa ya! Ça c'est la politique! UDPS viva. Est-ce que bako kangama to bako kangama te? Bako kangama. Est-ce que bako démissionner to bako démissionner te? Démissionner en bloc. Ngai na yebisa kabinu ke ba Egypte bango na ngomba. Israël est déjà basé na descente. Mère Rouge Jose la biso. Etikali ngonga muke ke Mère Rouge fungola munoko. Israël ba katisa. Egypte ba ya ba kota na kati ya mai mai esala nini? UDPS viva. Viva. Eza spirituel. Soko zo comprendre ngate etaliyo. Tomati likolo. UDPS viva. Viva. Boloba kike fobo kangaka. Kabila. Eh? Nga na yebisi binu ke non to kanga kabila te mais to kata bas misisa ya kabila. Racine principale. UDPS viva. Viva. Tango bomoni ke non kabila sente papier. Boyoka ki meme ndeko na biso ya bandundu. Foste munena banda ko benga ye l'homme sa papier. UDPS viva.
PPS viva. Bato bazo travailler ngai na kosenga na Félix ndenga zo tala ngai historien de l'UDPS président du parlement debout les héritiers pesa formol toza be évangile na zo loba na yo ke lolenge to kangi kamer etikali no Roberwa parce que Roberwa nde azali stratège principal ya Joseph Kabila. Kabila. Kabila c'est un pompier, l'homme est sans papier. Robert Rwandais, moi, aza moto ya ko kangaye. Parce que c'est lui, oh ya koti sa ba Rwandais, au fond fort du village, ba changea bango ba nationalité, son Robert Roy. Tango zoba ya mbemba. Tango ba komi na 1 plus 4, mbembe zo sécurité. Mbemba alobi kenga na ponika kambong. Mouyibi. Comment yo lio sécurisé mboka na yo? Mais yo azo wale la kakambong. Na moto ya za na munduki. Na moto ya za na ba milliard. Na na za chef. Yango ana ba memaye na CPI. Le logaz na ye sili. Parce que azala ki moutou moko moutou e salaka. UDPS viva. Mbongo yo ya wale la kina mbongo Robert aye kozwa. Ya nan eleki. On m'a dit congolais, mémoire courte. UDPS viva. Mais boye bake, UDPS viva. Nazo chite place oyo. Boye bake, Tshisekedi. Na yebisa kabinu ke azali premier caresseur. Ale kikutuna mwasi andumba. Pona ko caresseur mobali. UDPS viva. Ayebisi binu ke no. Kabila c'était mon appartenaire. Appartenaire. Politique, mais bah tu es bien, bah comprenez qui t'es. Zokande, Azoli à Kabila, Azofula. Azoli aye, Azofula. Azoli aye, Azofula. UDPS viva. Pouk. UDPS viva. Kabila Kangamakate, Salinine. Binou bato bozo, moi, on a mis son mi balé que Kabila Azo Tambola. Keba. Oyebi na wa politiki te. Oyebi na wa politiki te. Tshisekedi azo tambo na radara mobima. Boyebi bato baza na radara Tshisekedi. Tala ozola la pongi Israël. UDPS viva. Tala ba komando ya bana basi loboko bo. Bato baza na tour de contrôle ya Tshisekedi. Ata zalie wazo yeba makambo ezo sale mana kinga kati. Na yebi sakabinu ke tozana drone de contrôle. Marque hyper. UDPS viva. Nga na yebi subinu ke in année seulement. Boko tu nange sika ki Joseph Kabila ko. Bashe. Babota kali susute. Bakomo ko beta kaka mboma. UDPS viva. Na yebi subinu ke Tshisekedi lo kwa sale le keli monde atie. Yakobi misa ba général rwandais. UDPS viva! Ayeko tia bango na file! Kolongola e general Rwanda na est. Tina kichasa. Pe baza na kati ya file. Olie ba nome bango, ba nome bango te ba nome ba general Musu. Binu ba Rwanda lokola bovandi na kati ya zamba mikolebele. Bozo wa mopepe ya kicha. Ya kichasa. Atalia uwa. Bamba! Motonya soya yebi Tshisekedi te. Le Tshisekedi vivant et Tshisekedi mort. Tshisekedi oya kufi azo travaille ko le Tshisekedi vivant. Ça c'est l'esprit de Tshisekedi. L'incarnation. La kanja. UDPS viva. Yo longola ya Rwanda pa na bango. On me mie na Kinshasa. Boyana no mebino. Après au sali bango je bazana kati ya filet on nomme ba to mususu otindi bango. Yoso yi mutu na yezo sala te ko sala eloko wana. Esika Kabila leli yango yo. UDPS viva. Merci beaucoup bato ya zebele. Beta maboko merci. Toko yeba ndenge ya kosolola. Oyebi ba kombata ba diaspora numero ya historie za kaka moko. Ezali plus 243 84 13 68 561. Donc le numéro n'ange zakawana soko lingo benganga bengangai binunde bozaba partenaire na biso. Merci beaucoup. Ciao ciao.
Ok. Lumbe lumbe. Mwete mwete. Lumbe lumbe. Na mwini ba kombata ba lembi. Tombo na liboko. Ba filme, ba filme. Ganga ba. Ba. Lumbe lumbe. Mwete mwete. Oye koya. Oye koya. Bana kinto sinye o. Prezabajo. Amen.